Bula mwanzambe ezala partage na biso. Vraiment biskanyo so zwami mbote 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 libota na nzambe. Benga papa, benga mama. Elongo to kabola lisusu maloba nzambe. Kabola pe video na ba frère, ba sœur pe bandeko nyonso nzambe akutu mema yo na motema. Vraiment encore une fois. Mbote mbote mbote. France, papa, maman, Zamba sali biso lisungolo, vendredi ya lelo, toka bwana yo malobanza. Tozo koba na teme na biso to bandaki nango, l'ignorance. E lelo, 5e video. Vraiment, landi biso na ba video ele kaki, kolo akozanga te, opambola. Na matea na biso, tolobeli definition. Tolobeli ignorance ezo me manini. Tolobeli bit ya ignorance ya matea oyo. Nde kota ki kolobela. Ba position to type ya ignorance. Ba lolenge ya ignorance. Ignorance eza kozanga boyebi. Kozanga bososo ya likambo mutazo sala. Motu ya nango. Nzele ezo me mamoto. Pasi nango to minyoko nango. Makama ya nzela moto azolanda. E tolobaki lisusu eza kopesa nzambe mokongo. Moto abosa nyo eza bosolo. Atiku eza bosolo. Malani nzela mosusu po kunande. Amoni avantage. Kunande ezo sala mandenge ya lingi. E non denge nzambe alingi. Tokangeli nzambe misu polelo toka bola. Troisième point sur le type et position et ignorance. Un attachement direct et rapide de tout cœur pour la puissance de l'image et de la majorité comme support. Tobonde liawata. Seigneur lobe la biso. Pambo la biso li suna marobana yo. Ngana kita. Yondo mata. Na kombo nesu. Ah, mais totangé longona matantine de Timothée 3 1 à 5 totangé nandaku et longo di 1 à 2 sima de Timothée 4 2 à 4 et sima tobaki si 1 Corinthiens 6 19 de Timothée 3 1 à 2. Amen. Yeba kama kambo oyo, mikola suka ekozala mikolo ya pasi. Pamba te bato bako koma milinga bobele bango moko. Bakozala na lokoso ya mbongo, lofundu pe lolendo. Bakozala kochola nzambe pe kozanga botosi na biloko ya bosantu. Bakobanda kondimela baboti na bango te. Bakozala koboya kopesa merci na bato oyo basalaka bango malamu. Amen. 2 Timothée 4, 2 à 4. Sakola maloba nzambe na molende nyonso ata bandimi tote. Bimisa polele lokuta ya bato. Kebisa bango pe lembisa bango. Teya bango na boboto nyonso. Pamba te mikole koya, bato bakolinga koyoka mateya solo ata mokete. Kasi bakolanda baposa na bango moko pe bakoluka balakisi ebele. Kobaya kote ya bango bobele makambo o balingi koyoka. Bako boya mate ya solo, pe bako banda kote ya matoi na bilobalo ba ezangatina. Ah, ben, shalom, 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 peuple de Dieu. Nanda ko bakisi, 1 Corinthiens 6, 19, pe 2 Thessaloniciens 2, 1 à 4. To, zoka boyana yo malobanzam. Troisième sorte. To position, to type, ya ignorance, katikati na biso, libota nzambe, ya lelo. Ezali, nini. Ya liboso tolobaki, potolobe la ignorance malamu. Esenge to yeba tango ya ignorance e bandi, tonane bandi tena vya moto. Nzoka soke bandi, ezaka na bilembo, ezo la kise bandi. Moto apesa ka nzambe moko. Moto aboya ka bosolo. E tango yango e bandi, ememaka eloko ayambo tolobaki ezomema
aveuglement. Ezo même ma obscurité, mon lili. Oye lati motema mobimba moto. Pe moto akomo pousa nango mokolo na moko. France, papa, maman, ya misato lelo tozoloba. Si ma molili e komo kota na bomo ya moto. Eloko a misato, ezali un attachement direct et rapide du tout cœur par la puissance de l'image et de la majorité comme support. Kokanga mamoko ya makasi. Ah, de quoi aye kaka lelo boye? Asana zele makasi bo. De quoi aye kaka lelo? Alingi ango, amesani nango, koleka. Attachement. Namote mamo bimba. Toso sola libota nanzam. Tang tozo lobe la kozanga yabo solo ya liloba. Tozo mo nango eza plus attaché namote ma yamote. Zambe, asepela moli mone vanda na mitema na biso, na bomo ina biso. Monguna, tazo lukazu esika na mitema, o moto a eba li susute lobiko. Atashima, kokangama, penda ya makasi na motema mobimba. France, direct et rapide. Lokola moto azo sala course na moto. Vrema na mabe, mais biloko e kokanga ezali puissance ya image matériel technologie a lelo ko apparaître liboso abato moto nyonso ayebanga omoni soko komi na coin boy soko otuninga ata mwana moke ayebinga oui zamba kumisama mais soko eza puissance ya image. Nazo mite kaloko lelo kopamba. Oyo nga moko na miyebite. France, attachement motema mobimba ekokeni. Moto akolinga monana. Moto akolinga zala. Moto akolinga bato saye. Wana motema ezo pusana, pe na lombango nyonso motema mobimba na mabe. Mabe ango ezani ni koboya bosolo aliloba. France, puissance sa image, totala ba télévision. Puissance sa image, totala ba téléphone tozo tambola nango. Android. Totala ba téléphone tozo tambola nango. Eza na ba logiciel a ndenge na ndenge. Mota koko zwa yo foto, kaka na téléphone, abimisi ango ba lolenge bele. Kaka na telephone, akoko longo la motu ya moto, azui motu ya moto mosu atie, kaka na telephone, puissance ya image. Ozo tu na nenge nini nyonso ezo salam, moto akoza la sebi de tout son cœur. Totala lo lenge bolingo abatu ezo kene na telephone, kole ka meme, moninga na ye, paya moninga na ye moto. Mwase alibala, mobali alibala. Bana, baninga. Eza même pasi na puissance a image a lelo, moto abanda kozwa tango mingi a kovanda pe kanisa pona ye moko. Tango nyonso, ba image a sike zo kote, ma solo ezo ya, ba message, ba contact. Frère, sœur, un attachement. Soki ignorance ezu esika, ekoza la durek pe rapide. Ba passage na biso to tange lobi na biso ni. Ya liboso Paul azota lisa biso. Na mikolo asuka tala makambo oyo to ezaleli oye kozala na bato. To ezaleli oye kobotama lokola habituel, lokola ezaleli ya bato nyonso. Akaboli te kaka na mokili. Meza meme na lingomba, meme na mokili. Akaboli te kwa moko ya mokili, te mokili mobima. Eko botam. Eza ba habitude, oye ko sala motoaz linga ko se sentir libre. Ona franse ba benga ka libertinage. Mi be ko pa mokili eko sunga moto. Eko sala lokola bato ba komesana nango, bato ba kokoma mite mamabe. Lokuta ko inana, ko boya nzambe.
komesana no bizalelo nyonso ezome ma moto aboya bosolo pa mesana na mabe de Timothée 3 1 à 5 na 5 alobi bakozala lokola to bazo tambola na bopeto lami me bazo fingisa kombwanza baluki liboso bato bazala petwa me na kati ya mitema na bango pe tambola na bango etondi na molili pe na nzela position ya ignorance oyo ekomema na troisième étape tango ezui esika tango ememi obscurité tango obscurité ebandi ozwa misisa ebakisaka attachement moto alati volonté nyonso mais suki kaka na volonté te mais akomi vraiment attaché dans le mal. Frère, papa, maman, passage à mi-balé, de Timothée 4, 2 à 4, Paul à l'obi, Kasiyo Timothée, Sala o epe samelio, te ya sango malam. Nzele zala, ezala te, bato balinga, balinga te, te ya sango malam. Talisa bango, mabena bango, talisa bango, bosolo bango, bazo boya, yango nde ko bikisa biso. Bato ango, lokola bakomesana nezalelio eko sepelisa bango. Mibeko amokili pe ko sunga bango. Eko zala te kaka bato ndambo, alobi eko zala ezaleli. Momesano. Ya bakwen nyonso amokili. Nde nabo ebalobi. Bako luka. Bateyo bako sepelisa bango. Pe mateya oye kozala na posa na bango. Frans, pourquoi na posa na bango po mitema na bango e s'attache deja directement et rapidement dans le mal. Puissance à image, ba mona bikamo. Ba yoka, prophète, lobo, lobi, nini ponanga. Vraiment dingue na zo pesa mbongo na nga nzambe fokaka mona nga nga fona kota lol volonté abato et komi lokola yango nde posa nzambe frère papa mama puissance en majorité toza le longo parce que soki toze longo te misusu nde bato bako yeba mabe oyo tozo sala me basusu bato bako monete bazana nzela malamu tozala biso nyonso bato bako lobela bolingo me bolingo eza pona komibomba professeur cela veut dire tango bako mipesa ba mateo ko sepelisa bango bako lobela pe komwa nzambe nzambe ndalo Zambe nde apesi. Yangwe komema. Batoba zala te face à la vérité de la parole. Me batoba lobe la koma nzambe. Me ba mi pesa. Leur a leur propre choix. Na ba posa na bango. Na ba nzela na bango. Frosa. Même au milieu de l'église. Totambo la lokola ba fan club. Totambo la lokola ba mozi ya mokili. Bato bazo lobe la Biblia. Bato bazo tanga maloba nzambe. Meko sangana na bango. Bavanda si le règlement intérieur. Oyo même passage biblique moko ezalite. Bato bako mipesa na ba propre choix na bango. Frère, papa, mama. Ese mbate ko zala to zala lisanga. 1 Corinthiens 6, verset 19. Bible tali sibiso. Biso, tout ça va tempelo. Yaya ou nzambe. Biscap moli mon nzambe sengelie van. Asali biso to appartenir na ye. Tozala ya ye. Od lobi tozala ki a mokili. Mais tant ou ton nimi li loba. Azu moli mon a tiye li kona biso. Asali biso to koma ya ye. Kasi de Thessaloniciens 2. 1 à 4. Bibezo tali sa biso. Paul. Azoloba na bande kwa Thessalonique.
ete libota na yawe nzambe. Botika te moto apengwi sabino kaka boye na pete. Kasi bo zonga na maloba na nzambe. Bo yekola, bo tanga maloba na nzambe. Bo salela, pe bo tambola, lulenge maloba nzambe zo senga. Frosso, papa, mama. Lelo mokili, tolo bela bagere. Lelo mokili, tolo bele zaleli abato. Lelo mokili, tolo ba lolenge ni mangombe zoko makake bele, me bato, bazo tambo la kolanda mana, ba posa na bango, ba lingi peka sa mateo ezo sepeli sa bango. Me kobo sanate. Ole a sukisi boye lisusu, abakisi boye bolimbisi. Ete to tika te, toza la sedui. Ba pengwi sabiso. Se ke l'ignorance, eme maka sediksyon pe apostasie. Bato ba tika kondima solo, balanda kondimo e bango moko ba mi pesi na yango. Kasi bo solo alilo bate. Paul, alobi bo mi tika te, bako ye la bino mate ya ndenge na ndenge, pe banzela ndenge na ndenge. Bo mi tika te, na 3, 2 Thessaloniciens 2. Le verset 2 à 4. Na 3 à l'obiboye. Bo mitikate na lolenge nyos. Pambate molimo a libunga yangonde sengeli eya. Liboso. Pemoni samana mokili mobimba. Bisika wapi. Bo moya masumu eza la via bato. Pemwana libunga amoni samana bomo ya banana. Misala satana, emoni sa mampuasa. Frosa, nini toko ke olobe la tele. Mame mwana mukie na telefona ya kokota la nyonso ya lini. Nyonso eko bimela ya kota. E la tele ya bato toko loba kutu susu nini. Ezale libe mission, mateya. Tozo mwona meme na ba video. Mangombo tokwa koloba mangombo mangomba minene bazote ya sango malam bazoko invite même ba star mondaine avec habillement bizarre ba ko sala louange au milieu de peuple de Thessaloniciens 2 le verset 4 Paul a lobi tango makambo e komonisama misala satan ezaleli o e komonisama na bomo ya bana ba boso solete monguna. Oyo amisala kalokola nzambe. Ako sepelazo esikane tumbe. Oyo profete Daniel aloba. Bo soto, mbindo. Eko yako vanda na esika mosanto. Eko kokisama. Elingo loba nini. Frère, soeur, papa, mama. 2 Thessaloniciens 2, le verset 4. Elingi kaka kotali sa biso. Biso toza pa tempelo ya molimo na nzambe. Biso ba etozo ko apartenir na nzambe. Biso ba eto bengami libota nzambe. Biso ba elobi tondima ki sango malam. Biso ba eto memi Bible. Tokota ki ba retrete ba veye to. Te yi sango malam mutango molayi. Me esala manamo atango. To tika kondima solo. To boya bo solo. Kwe komo tuka biso. E bimisi biso ba bola. Esali biso to mona na pamba liboso abato. To tika bo solo. To za la trouble. To za la sedui. To bunga nzela solo. E mabe ezwa esika ya yambo. O esengeli na mokili. Na biso liboto to ndimakili lo banzamo. Bo kesenye zalate. Na mokili alelo. Aparisyon ya bomoi ya masumu ezo esika meme na bomoi na biso lolenge moko na moko peli susu satana atele manamite na biso tango bible ezo loba aya kozwe esika nesiko eza mo santo c'est d'abord nos cœurs 1 Corinthiens 6 19 biso nkolo asali ba tempe to bunga. Molimo to boya kilobi. Banzelo to tika kilobi. Monguna ya na nguya na ye nyos. Bisika milimo ebima ki zomi. Ezonga septom. Aya kozwe sika na mitema na biso. Pa bungi sa biso pona libela.
attachement oyo rapide pe direct na image. Attachement oyo rapide pe direct poto batela la majorité tozala ka biso nyonso elongo. Frasa ekoba totika bosolo. To bando pona mateya. To bando sepeli sabato. Biso tozala ki pona lobiko. To benga maki ba temple de Dieu. Toko masiko le temple a ba idol. Le fils de la perdition azwe sika na ba vina biso. Tozala séduit. Ole to tika la temple anzambe toko ma temple du péché. Frère sœur, nzoka, ndengo tozomo na nyon se zolek. Apôtre Paul na ba Timote. Tikino na ba Thessalonique. Azo tali sete. Tango ango tango ezoko kisama. Eko landama na tango ya koneto. Si ma tango ya koneto, ndek Apocalypse 13. Eko kokisama. Pambate azwi deje sika na mitema ya bato ebele kobanda na bakonzi ya mapinga bakonzi ya mangomba pe libota nzambe olobi tosalela ki nzambe babungi azwi bokonzi esima enlèvement moto nyonso a se senti coupable incapable ya kozonga lisuna nzela solo nde bisiko oyo de bête bako matana mokili mobimo. Bokonzi moko ya satana ekolata bato po batambusa mokili mobimo. Bokonzi moko ya mapinga, gouvernement moko e religion pe unique ekomatana mokili. Ekozwa nano esika te. Lelo tozomona casquette nango. Lelo tozomona plan nango na mokili mobimba. Me kokozwa esika te. Pambate molimo mosantu azana biso elongo. Shalom, shalom. Ekozwa kaka kesika. Tango molimo alongoli biso lingomba na mokili. L'ignorance. Position nango to type nango ya misato. Eza attachement direct et rapide. De tout cœur par la puissance de l'image. Image à mokilo, le téléphone, le net, technologie à l'élo. Bah, oh, bah, ça, les ce sont des athées. Et belé, pelo, biba, et bata, l'iloba. L'élo, bah, komi, bah, athée. À cause, yamakamwe, belé, oh, yo, l'élo, et zo bungi, se bela, bah. Puissance, y a siècle présent. Loko, la souci, to grandeur moko songolo. Soki moto azangi yango, on dirait kimie kozala. Frase, to koyali suko sosola. To koyali suko sosola. Shalom, shalom. Frase, to koyali suko sosola. Attachement oyo et comme ma mayele long la téléphone mayele peut boigner mokili oyo et sunga bisote même mande bato na kufa. Frère soeur, papa mama, attachement oyo et kokoma makasi na mitema bato. Zo exemple bana lelo mwana mukie botola e telephone akotomboka parce que azamukie mais son cœur commence à être attaché na ba image o ya zotal e bongo lelo tala mangomba moto azoze la ba pesa e bika mwana ye mais aye bi atali lo bazambe a pesa nzamba ta mokolo moko te motema na ye aye bite marche na ye. L'intimité, relation na yena nzambe, et komi, to ezane sikani. Mais la personne vient parce que miracle zo salam. La personne vient parce que soki a ye, moto na nzambe nde alakaki.
la personne vient parce que batonyo so bazo kende bongo soki ngai na ke kuna te ba komona nga suspect. Frère sœur, sagesse pe intelligence a mokilo e komata nzoke e kozala sans Dieu et sans la vérité. Les accords et les alliances e kozala mate ya bato pe e kosangisa kande bato e kobotisa bolingo moko songolo. Attachement ou ekomata katikati na bato, katikati na ba nation, totala lokola ba guerre ou ebandi, ya Russie na Ukraine. Tala koma les alliances, les accords, eko réunir bato, sans kota la conséquence, sans kota la makambo ebele ben inconvénient koko ya ba remarque. Sans côté la source à l'ikambo, mais les accords et les alliances, et qu'on rendre bateau, les aveugles. Pourquoi? Parce qu'attachement au et qu'on ça la mana politique, la religion. Parce que ignorance, et j'ai déjà mis ça. Attachement au et qu'on ça la mana entre les hommes, entre les nations, entre des familles. Frère, sœur, tu as la passe, mais tu as même YouTube. Au Komona, les accords, les alliances, ils ont ça la même bateau, ma coma. Ma bisexuel, deux familles, ma sérénie, ma communauté, pour moi. Ils ont attachement ou il y a ignorance. Moussa l'anzambe, à coma, moi si, à Moussa l'anzambe, Moussous, mais bangona bango mi bal. L'ignorance et comme un attachement moko ya makasi oye kozala rapide peu direct ya motema mobimba par rapport ya puissance à image pe ya majorité déjà na koti déjà na banzela mabe soki na yamboli mabe nanga bango nyonso bakotikanga te nkolo azana posa tobika kozanga boye kozanga bososoli. Obwaka bosolo tokopesa nzambe moko. Attachement o ezwe sikate na bavina biso. Mini ozo senti na motema na yo. Frase, to sepelisa rabato te. Parce que biso nyonso même ngao na zote ayo, même yo zo landanga. Liboso na nzambe nde tokozwa. Mbano. Lobiko ya libela to kufa. Ya libela. Frère, papa, maman, mon sale nzambe mon côté à kokyo la kayo. Papa, mon côté à Roma, kokyo la kayo. A kokote la yo liboso nzambe, to akopesa yo bomo ya seko. Ezalate, ndenga pesa kabiso pema, ndenge pa komeme yano, na via moto nyonso. Moke, mokolo, motambongo, mobola. Loposo nyonsa mokili. Toko zwe yano, liboso na yawe nzame. Ndenge azope sabiso pema. Ndenge pa akope sabiyano. L'ignorance. Kozanga boye. Kozanga boso solo. Kozanga kolanda nzela solo. Kobwaka boso solo. Kopesa nzambe mokongo. Pe kolanda nzelo e koko sepelisayo. Yaliboso eme maka. Tango na ngwe banda na vya moto. Yami bale. Eme maka molili. Motema mote kumo kene na molili. E ya misato yango tozo kabola lelo libo tanzame. Motema mote kangami. Pena na lombango nyonso. Pena rapidite. Pona force ya image. O ya monaki. O ya zolanda. O ya kumo sepela nango. Obligatoirement azo ango. Obligatoirement yango nde koma vina ye. Atiki bosolo. Moto alingi bazala groupe po mabe mona na tena miso abato. Soki ya kwe ya kalingi pe basusu ba kwe. Soki ya bunga ki basusu pe ba bunga. Oya bungi ako luka te azonga na nzela. Ye pa zo luka to zala kake longo. Attachement oye kome ma majorite. Frère sœur, meme na tango a no, meme na tango a lot. Majorite te bikati. Kondisyon ezala ki. Oya zozo angolwe pa na ya wetan. Pona lobi.
et comme ma nine et comme ma plaisir à mokili ba coutume ba tradition les lotos au monde ba religion na chaque continent awa en Europe les athées na ba musique na bangwa ba rock au balata ka babilamba ba escalade ba tiaka ba sine bela misapi musique a makele le makasi bazolo bango ouvertement bazo sala ba séance satanique bien écrit et même dans leur publicité frère ngana yo tozo suka ka tango nyonso ba démon tozo suka ka tango nyonso lipambo linanga bakangaki okobongisa bomo ina yo mokolonini l'ignorance ezo même attachement au makasi bibelo bina biso na 2 Timothée 4 bato bako sepela na matere ko sepelisa bango bango moko ba mi bako mi pesa batei nzoka lilo banzambe me makabiso na oyo biso tozoko obligé nzambe te mena oyo nzamba lingi esunga biso poto bonga na cet attachement ekokanga miso na bango pe ko tindika bango bako ba lisusu na lombango nyonso frère religion, politique, modernisation, technologie à l'élo, peut le savoir faire abattre. Et comme matalisou makasi, na bako, tout le monde a même biso l'élo na Afrique, peut na monde entier, au milieu de l'église, ba plateforme, et botami, et belé. Lisanga ba sali anzambe, ba zo défendre nani, parce qu'un kolo a se défendaka, yé moko na l'élo banani. Biso nyon sotoza l'okola, bana, pe batinda. Parce que liboso na biso toko zo ambane. Toko salo ya pe sito sala. Toko suka biska ba limite na biso eko pe sa. Oya zanga limite e zan zan. Mais le plateforme. Bako telema na arrogance makasi. Bako telema na autorité lokola. Bangonde ba nzambe. Bako nyoko lebela bato. Bako mema makanisina bango lokola Dieu m'a dit. Frère, soeur, ma plateforme est belle. Les accords, les alliances. Moto a yeko sambela. Si ma mate ya sala alliance nan zambo yanga. Frère, soeur, mingi eza diabolique. Les attachements oyo. Eko mema bato nan koufa. Fausse route, nzela mabe, ezo fongwa mata moto ye mokote aponyango. Me bakora azo sala, ayebi konsekwensi te. Ayebi be inconveniente, makama nini aliboso. Ya ndimi po andima, mena sima maloba o izana bokonzi moko songolo. Eko tamu samili mwabato. Frase, eko mema nini, eko puse imanite mobimba. Denge tozo mona bagero. Nenge tozo mona ba konflik ti na ba mboka na biso. Frère, eko pousse mokili mobimba, bato na bato ba zwa ka position. Bato na bato ba luka, voya majorité support, biska wapi, puissance moko songolo, eko bate la bango. Biska wapi, maele moko songolo eko bate la bango. Yango tozo mona na 4 coins du monde, ba religion nenge na nenge komo tombo. Biso na Afrique, ba religion des noirs et comme tombo. Awa en Europe, ba religion ba te na ba nationaliste. Tozana ba to miso en Europe ba katsa ka sukite. Ba katsa ka mande fute. Ba sangana ka li sangana bango, mais biska mosala ba ponaka kaka. Ba o bazana bango idéologie moko. Bana na bango baba la kakaka bazala kakaka baninga na bato bazana bango idéologie moko même ma lokola bato ba religion ba noir pa na biso na Afrique Amérique latine ezape na ba île oyo ezape mbeni pembeni ya Europe ba religion pe zoma France ba misu ba kokosana
balobo moni ba réduction o ezo sala développement zala te attachement direct et rapide frère sœur de tout cœur la puissance à image croyant que tu peux changer situation ni sambok croyant que tu peux changer makambo ebele or les gens s'enfoncent encore bazo kitali susu na libulu akufa et bazo bunga mopiku yabat shalom shalom frère sœur voix la majorité et bi qui sakate mais c'est la vérité qui sort si le fils de l'homme vous a franchi vous serez réellement libre frère sœur papa maman c'est le fils de Dieu qui donne la vie il est le chemin la vie et la vérité. Frère, sœur, l'ignorance. Troisième position, tout type nango. Attachement au tozomona. Combien motazibo konzilelo? Lobby. Bambition ya koza dictateur et matakana mote mamo. C'est de l'ignorance. Nami so batu bakoko loba. Moto azam au Christ. Moto azam ou ta religion songolo. Moto aza moto aboye. Mais na mote mana ya ko zala na yesu masiyate. Force mo souf. Eko tambo sa vina. Frère, sœur, oza wap. Bizale la ndenge na ndenge komo bota mana mokilo. Mite ma batwe komo beba. Memi ba bot. Bande ko toza na bango. Petete koko tala nde komo solo bi. Ah. Me pona nini boye. Nde konanga. Ozo nisa mabe na mabete. Sambe la pona ye, mi pe sande ba discipline. Pamba te mokile alelo, ma be e koko ba lisous. Pasu e koba ki sa ma lisous. Mais, prends-toi une position. L'ignorance, ce n'est pas une bonne position. C'est la voie du malin. O e ko boma, pe ko bebi se be la bat. Ne te mêle pas si les affaires des autres. Komiko tsa te na ba alliance, pe ba kor, parce que mbo kanabiso. Parce que famille na biso, parce que lingomba na biso te, luko kanisa sou malam, ovana na lilo anzam. Nzambe nanguya, amon na biso, nzambe nanguya, abate la biso. Toza en ligne, chaque lundi pe vendredi. To longo li moko la mercredi, komo na emploi di temps na biso e komo koma, kamwa mukie passe. Parce que ba saison denge chanjaka, hiver zo ke nako si la, e makamwe bele pe, même climat, même emploi du temps, ils ont comme un abus au pays, comme moi, qui est pressé, pressé. Tous en ligne, chaque lundi et vendredi. Ce qui lundi, mon abus au thé, mercredi, tous en ligne. Lundi et mercredi, à partir à 18h30. Tous ont continué ignorance. On a position, petit, tout ce qui a deux points, et si ma, tout qu'il y a, Kolobela, elongo libota na nzambe, conclusion, poto kende, na mateya, mosusu. Nzambe na nguya, apambola yo, kabola video na bande komisusu, zwa pe tango, ya kokomaka ba passage, kotanga, pe kobonde la konango. Frère, sœur, yo tozo kende, motaebi lobi azate, kasi liboso na biso, swati lobiko, swati kufa. Na sepeli sabato, te, mais ceux qui n'ont sepeli ici, mokel, n'a ko bik. Total amala mou bon mou enabiso. Libunga, moto mou kota ni makazana libunga. Mais la conscience de l'homme. Bon moto. Mote ma moto, son qui saka moto ami yeba. Zwa tangwa komitala, pe ako song. Shalom, shalom. Bola manzambe, za la partage. Nabiso.